Vasco aza libanda Kofi atindaki ba avocat, Fally atindaki ba avocat moko très puissant. Très puissant. Mais ba wela kini next part. Oh, kendo tunanga makambu ya badiamba tout ça. Boni malike. Baza très bien, bango tout baza bien. Zongana. Non, bango tout baza très bien. Donc ça a problème na mutu moto. Mais bon, en relation, vous êtes très bien, vous bien malaka. Oh, mais on a pas la petite tête. Bon, bana o babimi na maboko na ngaken. Est-ce que dans un pas un problème ni? Oza maladie ni tout ça. Maladie ni tout ça. Ndé na boy na erreur mto za maladie. Na batage vanini. Na tâche te na kitoko makasi na maladie te. Peut-être si tu as pas sur la grâce te mo kunde ya ko relaxer ndenge ba ko tsheka azemi. Mais grâce te mo relaxer pe na ku ndenge batambola ka monde entier. Oh muta Moïse Mbia yepe nande soki Moïse Mbia azana na kindumba ya oyeba dozo kwa donc ba vrai elite télévision bote na bino bino ba oyo bo mesana ko sala biso confiance popona na bino chaîne na bino o ezali bongo elite télévision. Alors ngawa bino Divine Ngoli na sengi bino lisusu bo s'abonner massivement pe bobo sanate ko activer cloche à notification oyo ekolakisa bino à chaque fois auto ko publier ba vidéo na biso ndenge kaka na ebisa bino ke to kokuta na lisusu na mikolo elandi na ye lisusu na kitaki sur terrain kolukela bino invité na bino oyo bato ebele bayebi na kombo ya Ken Piana. Bonjour Ken. Ouais, bonjour. Bonjour. Maman Divine. Maman Divine. Ouais, Naza très bien. En tout cas, merci Nengoye, merci na Basali Nzambe nyonso Mama Sideji Mampata, prophète Emmanuel Dodi, prophète Moïse Kabodi. Vraiment Basali Nzambe nyonso surtout Basambelaka. Même na musulmans, catholiques, ba groupe de réveil, na pesi bango nyonso bambote maman. Ah merci beaucoup. Sinon yo moko, ndenge ni santé? Non, santé nanga eza nango toujours bien. Moni biso batokenda mwa potango une fois. Ba santé ekota mwa ba vitamine mo par rapport na bino bato. Malgré botama, hein? Malgré Covid pour mikolo bato ba voyager lisluté. Non, nga zo voyager eza na ba congolais mususu. Ayebi pas même ndenge ba ça test à corona. Parce que difficulté à voyager. Mais nga depuis malade bandi na salisi de ba test à plus de 5 fois. Parce que nazo bimaka. Est-ce que salisi yango a petango ya ko salisi yango? Ba test. Mais na uti Turquie non? Na uti Turquie c'est que na sala le test à corona. Yo peut-être bon, il faut comprendre kaka. Oza parmi bato on nous bossa si test à corona te. Donc là c'est que nano bimimbo kate depuis corona bandi. Da muto abimaka ayebi test yana très bien. Eza pe na ba orchestre belé na Congo. C'est toute génération ya Fally oyo. Orchestre o ba musicien ba yebi test à corona zaka orchestre Fally. Bandi kamba mona Fally. Orchestre héritier ba yebi test à corona. Ba musicien héritier nyoso bazo baka corona ngona sango test ba tia mutu mwa bon mona zolo musuna kingo tout ça. Mais ba yebi yango te loko ngo za kuleni ba yebi te. D'abord que seigneur so makamba test à corona ba yebi te. Na Congo ezalaka ba musicien Fally na ba musicien Kofinde ba yebi test à corona poza ba orchestre zobima. Bino bozobima te ba musicien ba yeba corona ba sala ba musicien Fally nde ba obima ba musicien ba. Mais ba zobima yebi te ke Fally ba musicien ba obima ba ochobeta. La yebi ke ba bimaki donc ba musicien musu ba bimaki. Yebi katangela nga ba groupe ba musicien ba bimaki. Pour quartier la tepe bimaki. Tangela nga ba musicien ba bimaki. Eza soliste moko tongo midi poko aleka tefe ko finga bato. Est-ce que depuis corona bandi ya yebi nenge ba sala ta test corona. Asoka ka na sangoti. Et là c'est que bon que c'est belé so voyager te. Voilà. Donc yo to yebi na biso déjà koza warrior. Hein? Siko to mo la pe mikolo parce que comme manga na angla ki warrior. Comme manga na angla ki warrior. Mais il Fally oza mutu Fally. Mais oui, na boya Fally azana boga na famille na bino Fally atayo linga na ba mama leki na bino na ba est-ce que ça mutu moko na famille na bino aboya Fally ki Fally aye est-ce que Fally ta komi kuna tuni bango po yo confirmer que po yo ba olinga ka Fally neti na koboya na yo ka soni neti Fally aza vilain neti artiste ana za na bova na vilain mukose wana
non fali na loba wina nga fali aza na taille pedo santé moi mobali mulai fali azoemba banzembo na français à l'aise azoemba na anglais à l'aise yaza neti mutu mwa boete azo forcer français zokima azoganga neti tiako azoganga mais non comprendre ba vrai voilà ngai bino mo boyoka makambo yango ndenge bandi dans Ken Piana ye faut ozala fier mpona baartiste na biso ya babogar omona mpena fali osala clip na R Kelly baatai moko omona makambo oyo bamusicien mosusu babangaka okende osala bafeaturing na bastar wana ya baamérike ya bafrance mpo mwana poto akolaka nanu vitesse bana poto ya mikuse bazalaka rare so bato mosusu atala nakoki osala featuring na musicien aleki nga na molai so na clip ite ozala ensemble ndeni abanda otala nga neti mwana yango omona bamusicien ebele bazokima bafeaturing tellement fali aza na taille ya bana bakoli na poto loketu pete santé tout ça loketu wana eyebana na ozomona loketu wana eyebana nango bon totiki nano makambo afali mwa ndambo otika makambo afali totie makambo afali mwa apart afali ezovivre lelo soki ambazi kaka yebiso yabi mama yaka tika baémission osala yako faze mpa nanga ata 3 jours je pense omona neti nzambe akiteli oke musicien afali alingi ngai ozo comprendre donc natala il faut kondimaka fali po fali azovalorize makambo ebele pas de problème ok mais nalingi obetelanga nano basango ya Vasco Mabiala basango ya Vasco aza libanda Kofi atindaki baavocat fali atindaki baavocat moko très puissant mais bawelaki nini next part kendo tuna ngati makambo ya badiamba tout ça tete siko nga na problème soki nganga oyo héritier azwi aza faible est ce que ngai nde naliaki mbongo ya full album héritier asambela nzambe oyo alikolo lisusu afongola album oyo parce que album ya bien ebeta succès eza pena te boni malike baza très bien bango tout baza bien ozongana non bango tout baza très bien donc aza problème na mutu moto mais bon en relation boza très bien bobenganaka mais wana ba petite certes bon bana o babimi na maboko na nga ken siko dans un ba problème ani ok oza maladie ni etunisanga maladi nde etumisanga nde naboye na na aire moto aza maladi na tâche te na kitoko makasi na maladi te bino omoni bino bana basi soko bande poser baquestion moko boye tokomprendeke mamaso ana maladi moko boye oyo soki na bino atanga kombo nango oza maladi neti nini yo moko oyebi mibali obimaki na bango peut-être na maladi yango peut-être bon okotala baquestion ozopose c'est comme si oza na souci ya likambo moko bosala na bima na jo oyo nayoki jo yango aza boye maladi oyo vraiment eumisaka donc ezala à l'aise nzambe azali ata quelque chose bayebi so oza maladi ya nde nini zala à l'aise maladi nini yango yokanga nga nango mpo lobalanga kela na ngai oyo komi batâche na baquestion maladi nini yango vraiment okeni pia namoneni nga nazala yango bon nayebi te naa nanga mpe docteur te mais namoni kaka basini moko boye te sini moko eza te keni piana selanga mwa bilan mpe ya bachroniqueuse oui basi oyo basali mwa rage bagrâce temo ya 2000 ans oyo toleka bagrâce temo bafifi siwa temo pena ça va il faut koféliciter grâce temo grâce temo pena ça va azo avancé koleka bafille ebele internet ebongo fifi siwa grâce temo ça va a évolué azo évolué koleka bafille nyonso internet très bien parce que lelo grâce temo akobanda kotangisa sintiaka mpasi cour ke omoni na avion international soki omati il faut kanga ceinture surtout soki ozokende États-Unis okosala scale na scale basalaka procédure boye soki okiti na États-Unis d'Amérique kozala pression mosusu ya kobima na loyenge te
yesu akopesa bango bacour mais bango siko baa na cour ya kopesa grâce temo te peut-être sintiaka mpasi bapesa grâce temo cour nde ya kolakisa ye ndenge bakotia ye ka azemi mais grâce temo akolakisa mpena cour ndenge batambolaka monde entier ozokompa donc grâce temo na ndenge abila mpena grâce temo mpena sava tokos fifisi wa mwaye ya kosite na bila eza te autokutana na bashok grande sœur akufaki bamakambo ebele azwaki ta mpena ya kobuskile na bulo mpena te mais fifisi waza fi oyo ayebi osala mosala très bien neti nga nde naa nanga youtube ya bo so nazalaki na badon fifisi wazalaka nango asolaka anglais kitoko bongo nde naa na succès mabe parce nakobanda osala nanga kaka babese nanga na anglais babese kaka na anglais naosible kaka baaméricain balandanga parce que fifisiwa aza na langi oyo eza na communauté anglophone place baanglophone balekaka biso na ebele ocomprendre donc c'est ça relation na yo na balider mosusu relation na ngai na balider nyonso eza bien ata lider moko te otangelanga nkombo na yo so toanerakini ata moko te donc musicien nyonso ya kongo nasolaka na ye très bien malgré bango bakomi oyinanga kaka mpona olobela bao vérité ke fali aleki bino ekomi okende pa avio eboteli yo problème ozonge pa ya yo problème mais nga na baémission na olobaka bayaya bosupporte tous les musiciens kongo bosupporte aux époques ya fali aleki tout le monde aleki kolongola mutu te kobakisa mutu te numéro 1 ya bamusicien na lelo ça confirmé Ken Pianape a confirmé. Fali, le numéro 1. José Nzitape a confirmé. José Nzitape a confirmé. C'est quelque chose terrible. Mais Fali Nzambena. Fali, ça, les chrétiens, tout le monde sont pour Fali. Parce que si ça comme ministère qui Fali. Jibazate. Oh. Malgré qu'Abimsa sous chaque moutaleki batou selon catégorie ya makambo osala neti papa chéri na minute oyo aleki bamusicien nyonso ya kongo na ndako ya kitoko parce que eza na musicien moko te afandaka na ndako ya kitoko koleka ndako ya papa chéri jibe eza bandako oyo tomonaka bamessi bafandaka bacristiano bandako oyo baprésident bapays mosusu bafandaka nde ndako ya jibe tala ndenge ndako eza tala emplacement pale mais il est aussi à féliciter parce que depuis un bout de temps abimisaka sous balbon zela Michael Jackson oh Delix oh muta Moïse Mbia ye penande soki Moïse Mbia azala na kindumba ye oyeba ozo papa donc oh papa donc na ya bisayo yo ba frère en Christ bazwaka basi banda kindumba bino bondimaka soki ye ayebisi yo ke Moïse Mbia aza na molimo ya kindumba seke eza ya solo mpo ye azalaka na ye mais lakisi teke nalobi aza bongo mais ye soki ayebisi yo efondimi ozo comprendre parce que kaka wana azotambola nango eza Moïse Mbia nde asombelaki ye donc Moïse Mbia nde atindaka ye kende sala boye okuta mpe ya yango mpe ya journaliste de lix oyo basapata Moïse Mbia ye kaka nde apangwisa yango dossier ya Eliane awa Eliane bauti osamba na Moïse Mbia mutu Moïse Mbia apesaki opportunité basala émission kaka ye garçon aleki siko toloba nini ye kaka nde ayebaka basekret nyonso ya sere Marie Misambo kaka ye ndawe po yeba basekret Marie Misambo mwandama nayebi yango te motu betango ase koyebi ata mwandama atama moke non nayebi yango te bavrai na ngai tozo continuer kaka na émission na biso donc Ken Piana alobi ke ayebi mwa basekret mais on kokolo ba on n'a même pas prophète Moïse nana poso ke pas prophète nana poso ke n'est pas prophète mon côté basambela yo yo déjà elinga ba attestation ko sambela basambela kio attestation ko sambela za peine attestation ya ko sambela ba résultat nde basambela kio zo manga basambela ngana ndeni yo monga milimu ba vrai akanga na milimu ona mona eloko moko za na ngwana eloni na habite eloni elo netini te yo lobi likama Moïse Mbia awa ba secret nini yo bien Moïse mais yo zo mona te zela te c'est leki nango et puis ba kundi pe dossier ngo zo bana pe lisute elia nango pe toko momo na avant dire elia nango pe nga mutu na kabela ki yo bona bise na bi
Pour oser la pasteur adversaire ya bien. Faut se les yankewa za teti. Ye comme ane na mbongo belé, yo na mito sote lukelo mobile ya mbongo belé. Ah, emsumo ye pasteur akoleke na mbongo ezala bien. To lukelo ka garçon mo bo azane na mbongo te, mais azana ki yankewa pasteur so atali alobite. Garçon na kokete malgré na mbongo te mais na kokete. Yango to kenda zo la ye muto al passa na ame take kadogo. Yorobo wana zala kadogo. Na ba vérité bimia ke yo mkempia na mtabiela ki yo. Nakenda na ye na teki ye na bi mama ndima. Ndima bando bima ndima o bando bima naona mutalo enge. Pokuna ba décevant na bango yo. Zo mutalo enge. Ote pa mutombo la gaza logique. Amemi on a vie il y a des autres. Teka ke na combien ozolo ba ko teka. Ah, ezanga kamba teka te ba pesi mobali. Mobali ne na micha memi Abidjan ba na Abidjan. Yoruba memi na Abidjan, baza na Abidjan. Est-ce que bon. On a zala ki na wana faire voyage ça qui était. Est-ce que yo mobali ya mema ata pointe no ou bien Abidjan na ba memi déjà. Suko no tangelo no poani. Poani pe no tangelo pe na fongolo ba vérité na. On a diminué pe yo lobi. Tandis que yo lobi nde côté qui mobali ya bien internet yo. Yo yebi ngosi na zo ba chance mobali ya bien te yebi fina. Mobali ya niveau yo. Yo yebi fina nga na kolinga etaza ba na nga ta ba shaya. Aza ba shaya Eliane ba feno yela nga sikoyo. Yela nga sikoyo na la kisayo. Aba shaya Eliane ba feno mais na yebi na yo pe no jire pe na yo roboso alinga. Ta wana eza ba polémique na yo nga na eli pe yo roboté. Donc na eli pe yete. Yo na Eliane de aleki na kitoko te. Aleki na kitoko. Mais oui ba fan nga. Te kotala pe na Eliane boye. Wana fo ba ba. Yoruba peso ki bache entre yo na Eliane, Yoruba apona na Eliane po Eliane azapena. Azapena neti ba décorer, ya azapena boye muke, azofongwama. On comprend. Donc il faut qu'on ndima pe baninga bino basipe. Na ya na confirme tout. To ya ko so la ngala yo. To ya ko taka ko Eliane ba fait noter les gens qui ont passé parce que Betty Masolo ya qui pasteur ex pasteur mais ba la suite 60 000 kaka. Na ebité à son église. Na 100 000 kaka, on a quand même na l'église. Eliane va faire. Oh, à comment 100 000 ah ouais. Et pas prophète Emmanuel Dodit. Mikolo ndaza en voyage. Ah 100 000. Soki ayo mona pena tala moi sinenga a odenda pena. Mais yo pena totelemi l'autre côté. Ok, bete na di solo ya. Et aux autres devient pour na nini. Pour ni so ba ba. Qui déjà kuna. Na lobi Eliane na yo Kene, émission c'est cause lo na mtema. Na sentir. Mais c'est que le contraire nango. Non, le contraire. C'est que le contraire. OK, problème té. Comme problème té, c'est que le contraire nango. Mokonzi. Mais na peso policier mo boy, policier na aza bezo sa pembe ngaba teka ngate na teka matena na pute. Policier na bitanga lobi na luka mwasi apembe fort. Yo ape se mususu. Na pute. Ida yote. Mais Kempiana, Rebo peto mona yo sala morage. Sala musala bien tout. Rebo to sepela rotala eka ndenga zaka moko asala live ya longwe babila mane. Bon bitol to sepela talende na musique. Musique ya nzembo ni ya Rebo na ebi. To sepela na biloko asa. Na yebi nanga te. Namona Rebo soki afandi wana ba azubi babila mane along. Biso bipale ba misu ngo elanda ba biloko bongo. Menzembo na Rebo. Na ebi na nzembo na ete. Ken ata moko penzo ebi nzembo Rebo te. Kuno ye banzembo na ajo tezela na ajo ngana kendo ye banzembo Rebo. Yo so ba aji na ngai. Banzembo ya bana ya ba 11 bazokanga ngai mukolo boye na ye banzembo ya Rebo. Ata nzembo inosa kutu moyena kanga ngweza te po. Ata innocent. Bona aji na ngapena na banzembo. Aji na ngapena na kendo ye banzembo inosa. Te tolo ba pena nenga logique na aji na ngana fandi boye. Na so kan nzembo innocent. Bon à part innocent. À part innocent. Babina filé mais mwana neti innocent ngana afanda bona kanzembo nae bana ngana ndako kuna bazoyemba banzembo innocent bamona nga papa su nazoyemba su banzembo na bana mike bazoyemba mais na habité. OK betela ngana masolo affaire auto nzembo wana na monya stadi ba monter yo monya ndeni bon nayoki yango te
eya na banzembo mosusu epesamela chance te ke bato bayoka yango banzembo biso toyoka mpena soki ebimi toke kofuya yango ntina bainternet yaka banzembo afalia ke na tv yolanda chaîne mosusu basila abimisa nzembo abimisa te oyeba pe te yo oba nzembo nani te na tv yolanda yo lobi nzembo nani oyo tuna nauti oloba ngo déjà naobi nzembo ya mataki ya fere mais ya fere te oyebi fere te azalaka kaka parce que natamboli na bamagasin nyonso elamba yango neti ekufa elamba yango elimwa balobi bayoti nde komi na top baadidas nde komi na top badisquarede tout ça en tout cas griffe wana c'est comme si neti esila elimwa bon elimwa ntina musique elimwa na nyonso na ntina elimwa déjà kala donc évolution nango moyen nayeba eza te elimwa donc kaka musique nini kasi kaka nde ezoyokana na mato ya bato esi nayebisi yo ti kaka fali vie na biso de la forêt musique ne eyokanaka ti lelo toyokana yango ntina baba osantir jibe abetaka ti lelo makasi kofi olomide ti lelo azobeta danger apaseni msu pena bon nayebi te msu contrat kaka ndenge ezalaka ke yo orenie kaka 10 ans mais jour 10 ans no ekosila degré kosilela bato mosusu esi basila ozaka epoki kaka ya fali kaka nde esili fali aza na conquérant te baconquérant na ye oyo bazala luka mo batembe tusa lelo bakomprena ke tozala so baconquérant ya mais kofi mpo otika te kofi azomene kaka kofi aotika ndeni kofi aza na puissant donc kofi aza yo olobaki efali numéro 1 mais fali aza numéro 1 donc c'est que kofi fali numéro 1 na comparé kofi aza papa ya fali ouais na comparé fali na bajibe te wapi da reconnaître na wera basala lelo na Kinshasa bafami panzana fali komi na niveau wana te ke fali auti poto ayeboye Kinshasa mobimbeki oyo yamene aéroport baskandale ana jibe na wera basala fali nano asali yango te fali nano abuki stade de martyr te sikoyo na génération nde ya fali ye sikoyo azongumba sikoyo bamasa na ye mpena azongumba bango nde ya kongumba nga kokanisa teke na ofanda na plateau awa na bandolo bafali na miniti aleki bajibe bawera bakofita bapapa osolobi to comprendre olobi ke fali nde aza na époque na ye oza numéro 1 na époque oyo eza ya ye parce que lelo soki fali otieli ye libaya to oza yaya oyo obuka bastade fali na miniti ya kolia yo ozo comprendre mais to reconnaître bayaya na ke makambo oyo basala nanu fali asali yango te ozo comprendre ozondima bindima omezoloba na oyoka yo ozoloba nga naza journaliste naoyoka yo na stade abeta na stade kokota wera akota boye engulu pa population elekaki tro mabende bukana bayaya mosusu ko baseretova na se ya mabende bato bakufa basere place bevenema bongo génération bafali nanu basali yango te yango somona bavie wana ifo totika bango na place na bango ki grand poète wana parce que soki tolobi bino bafali baheritier boleki bavie wana mais fo bosala boprouve bato makambo ezoprouve ke bino bokomi likolo ya bavie yango nga na bando olinga quand même oreconnaître ata mwa baoyo basali mwa misala te komi na osala na émission awa na Congo naloba fali akomi na niveau ya bavie te makambo bavie basala wana nanu akomi te mais soki nake kosala na émission na Amérique naloba fali makambo asala sur le plan international ata na vie moko te akoma na linzaka ya fali parce que na l'action basala polo fali abeta Michael Jackson abeta eza na artiste congolais moko te abeta kuna pa aloko akanza na l'action o fali asala na baamérique bacanada oke bavie na biso oyo basala basuccès awa o bato bakufa mpo na bango peut-être batourne bongo basala yango te ozo comprendre déjà bafitiri oyo fali asali na vie na ye na ba R Kelly même bapapa oyo basala bafitiringi ya bongo te parce que faut tondima bavie bavie basuccès bosala na Congo te bafali baotelema te mais succès oyo fali asali sur le plan international côté wana mpe bavie basupporte bo bavie bolimbisanga nga mpena na ndenge nazo analyse neti fali succès asali libanda neti vie bokoma na niveau ya succès oyo fali asali lelo libanda te ok
Vous comprenez? Oui, non, comprendre. Ken piana. Na ba musicien chrétien nyonso yebisanga na mutu nini onzimelaka quand même. Yebisanga ka mutu nini onzimelaka quand même kasambela nzamba solo. Frère José Nzita ye moko déjà a pesé qui exemple alobi a Mélanois. A Mélanois mais fa que ces explication claire. Noa ngwa zolobo batela nga noa na zo bateza ka na mai. Ah, frère José Nzita zoko sabiso bana mikeo ninje. Ibo alobi ka na mai. Tio na na ngweza ya noa. Siko yebi ko melaki noa. Yo komi o batiaki nde na mai na yebaki te. Bon, quand elle a fait face à frère José Nzita, elle a fait José Nzita, et la Sahara qui est mouton, a mélange à plat, on a trop ma casse et avant bon maman comme ma frère. Vous comprenez? Et on a aller passer à mouton. OK. C'est qu'on a compris notre frère Nini Sous. Donc notre frère Maï Kalambay. De là comme il peut pasteur. Ah. Elle a joué sur notre salle émission quand on a joué la casse là bah surtout ma frère Nabiso. Ba pasteur ba ben sabino na ba église boyaka koyemba na suka peso mo epakolami ofanda na kilt ba tela nde ba mabonze pesa maka badim moi pe ba pasteur nde ba luki makambo yo ke ba frère en Christ nyonso ba fongola le ba église oyo kasi tout mon ndimi oyo apesa na 10 millions temps mon ndimi pe apesa 10 millions temps OK ba frère en Christ ba mona ba pasteur ba zo espoke biso Ane na doya comme pasteur te mais alobi ngape fona mi commissariat pasteur ngape na banolia badim siko lelo ba église ebele ozara très populaire et kiti pourquoi parce que ba frère bango bazala pesa ba invitation ba yemba na ba église na bango bango moko ba komi sous ba pasteur avant que comme pasteur avant déjà temps ko sala relation na bandimika ya église na yo place yo zala bengisa a sala relation na bandimi belé neti pasteur Obomi no kombo. Bongo yebisanga Maï Kalamba il est là comme pasteur. Est-ce que côté la pena Maï Kalamba il pena boye très bien. Ana banzimi. Te ana bandimi kasi bandimi ka ya église. Ba consacrer que. Oh ya zoke côté la pena frère Maï Kalamba il pena bien. Ofani na Maï Kalamba il pena ta 4 jours. 5e jour oyo kiki a comme pasteur. Bon na linga na lo ba blom susu mais ah. Donc on dit mais là qui pasteur na été. Nga lobi bongo te. Ya luki comme pasteur. Tondimi na ça comme pasteur. Mais elle comme pasteur ndima be critique. Parce que moi si les États-Unis pour nous yebi maramba bimisaki. Ah toi yebi déjà mais Jean Pessi là. Te o yebi maramba bimisaki. Toi yebi. Biso tout toi yebi. Na linga na loba makambo mususu mais moi lobango ezate. Loba Ken. Fongo la ba te longoli frère Maï Kalamba alors bata moi vérité muke est-ce que ba journaliste on ba PD belé au mona na internet ba bimaka na ba frère en Christ o belé lelo ba komi ba pasteur neti nani na tout molaka Ken neti nani bon eza na émission mususu na kosalaka na senga na ba autorité ke pas protéger. Avant batianga na makala bosalelanga déjà manda nazala deya na kati ya makala nakende osalela émission na kati ya makala déjà parce que wana na kotanga na bakombo mpona déjà wana kotanga na bakombo ya mibali na bango na bakombo ya bapaste ano tala en tout cas so lingo sala émission na yebisanga masolo eza ebele en tout cas so lingo sala émission na yebisanga OK. Merci beaucoup Ken Piana. Il y a un dossier mususu soko fundi lelo. Journaliste PD soki boke na parquet soki yo na frère en Christ wana. Alors ya biso boma moto pokuna na parquet oyo loba biloba loba abimisana kombo na ngandenge na bimaka naye et sokanga bandimi ba okima na église na chofungwa sika. OK Ken Piana, j'espère que tu vas continuer ma solo. C'est là OK. De la presse. Oui. Moura za petit ça la pas nanga na lobité kaza PD mais soko tali forme ya Moura bon na lobité kaza PD mais Moura que de sala na émission tout na Moura est-ce que ça va frère en Christ soupe ba lingaka ba journaliste o bo basaka ba émission Moura otengelo ba kombo ya ba frère ebele akola bango na mikote mais ata en coulisses dala
soki nalobi nateta ye nganga te nalobi eloko moko boye ke biro de bando ya lukaluka nga c'est mieux kutunaki osala wana kati ya prison na badisque otanga Ok, merci beaucoup. On a moi bazala oyo yemba na église na bino lobi ya mikomisi pasteur yo pe ozwi otiki église na yo oki okomi mondimi naomona bafrère yango mpe awa bafrère yango bape na bandimi ebele moko na biso bandimi ebele makasi basala l'évangélisation bazo évangéliser na banzembo na bango sikoyo donc à côté ya bato ebandaka te mpe bomwana ere ozokola parce que bato nyonso bakoma bapaster babandela wana bomwana moto akolaka nango sikoyo oyebisanga Mike Kalambai akomi pasteur na age ya 40 ans est ce que nzambe asalaka moto apele na age ya 40 ans Mike eza appel te ezalaki appel te parce que motuka ye moko azuka afongo yeglise oui pe sa différence quelle Moïse Mbiye lelo aza pasteur Moïse Mbiye a pasteur soki okoti na église na ye okuta no bandimi église nomba bandimi oyo bazalaka na église ya Moïse Mbiye na nombre ya bafanatiki oyo balandaka Moïse Mbiye soki akobeta concert nombre nini bato bazaka ebele okuta na chaque club kuna espace munene oyo baéglise neko okota ata 100 fois azobuka yango bato plein akrake me na église na ye kuna okuta bandimi bana bango normal moke elakisi ke asalaka baplein église na ye mpona koyemba basalaka baplein na église na ye ken nga azoexplike oka plein oyo asalaka na église na concert bato nyonso bazalaka bafidèle na ye te misusu bazalaka basepelaka na banzembo na ye ken bato misusu basepelaka banzembo na ye baproblème nini okomi mpe pasteur donc nga sirena ocontredire te nga natunoka bakestion opesanga bien tokomi na suka ken piane na église na ye okuta bandimbo mais so akobeta concert omona na concert bato bayaka ebele mpo do na yo eza ya koyemba ok conclure émission papa conclure tokomi na suka bayebisi biso déjà kuna ke baminute ekomi na suka pesa biso mot de la fin na yo yango moni ava boya mpe koluka babiso boye bosambelaka pesa mot de la fin na yo ken émission ebandi question ngozo bon osali na émission bien mais classement nga na répondre bien ozo compliqué nga fali aza numéro 1 te mot de la fin na yo na minute oyo banzembo anani ozoyoka mingi mot de la fin na yo nga na ye kosolola yo tosolola makambo ya musique nga na ye awa te po opose nga baquestion nga na répondre mot de la fin na yo bana poto boolanda biso bocomprendre ken mpe na tellement kenda poto atambola mwa tro mwa baposo yango elemba mwa moke boye kosala na bana basi émission ekomi mwa difficile mosali quand même donc pesa mot de la fin na yo ken yo nanga na alengi moninga yo nanga na akrake moninga wana monzi koloba makambo na contraire mwasi azolingalinga yo bakestion ezokima bon nasiporte kosala émission yango kaka mpo nasala kaka bon po misu na ye mo atandi yo seke yo ndo ozotalanga mpo namoni mpo okimisa miso seke yo ndo otalanga fer poli lumumba te nasala émission na difficulté parce que nakomi oyoka nayoka soni na place na yo mpo ozotala depaki epoto akomi ndenge nini sambi na ngai ken on dirait yo moto ya liboso ke poto on dirait yo moto ya liboso ke poto ken naloba kaka un jour yo mpo okoma poto nani ayebi soki nga nakenda poto te yo yebi binanga baso seke ndenge akenda poto boye seke mindele balandalanda kokamwa na yo te malgré bon ça biso mot de la fin na toyebi kofanda place mo na mindele toyebi pesa mot de la fin na yo pesa mpena bacontact na yo
Merci beaucoup Bavo Vrai Elite Télévision. Donc merci na bino ba oyo bolanda ki biso bino ba oyo nyonso bozala ki branché devant ba poste télévision na bino ba téléphone na bino bo tika te ko s'abonner bo s'abonner massivement na chaîne na biso Elite Télévision. Elite Télévision. Elite Télévision pour s'abonner massivement. Pour ma programme à Bieza. OK. Elite Télévision bandeko pour s'abonner. Abonnez-vous massivement à Elite Télévision. En tout cas bana poto bana monde entier bimba partout. Au Bolanda Ken bien na bo s'abonner. Seule façon ya soutenir ba site na biso ezaka ko s'abonner. OK. C'est bino le côté. Est-ce que nga depuis na bande mission na bi mwana poto nyonso zo landanga na zo kemba botindela ngambo. Na sengi mbongo te mais na sengi bo s'abonner awa. OK. Merci beaucoup. Merci beaucoup Ken. Merci beaucoup na Jacob Ouazala qui n'a ma caméra. Merci à Michel-Ange Luma qui a chapeauté cette émission. Merci à Christian Bossembe, le patron de Elite Télévision. On a bino tokutani na Mikolo Zolanda. Merci.